tungisa bango na nzela oyo esengeli bango balanda. Meka si balandi ofungula matoi bolanda makambonini oyo ele kaki. Babango oyo nde bazalaki kola na nzela ya papa Simoki Mbangu, bango nyonso basepelaki basadere na lingomba ya papa na biso sima utoko na kombo ya Kita Wala. Bandeko uforce ya mouvement ya papa sima utoko e komaki makasi pe komaki tre populaire e sengelaki apanza yango na Congo Central Mobimba. Papa na biso asalaki mosala, asalaki mosala ya kola musaba indo ndenge moko lelo papa na biso longi ya Congo ne makandala ne mwanda nsemi mutu oyo azali ko nyokwa makoleka Congo biso na mokili eza ye po bazo nyokola ye kaka po azali kotanga po azali koloba ete moindo bozongela kaka nzambe na bino po bozwa kimia bokwa kodirije nzoto na bino pe bodirije ba mabele na bino lolenge moko pe papa na biso sima utoko tangu aplingomba na ye ya Kitawala ekomaki tre populaire ekomaki vraiment vraiment na force moko bande kosakana yango te yango bapolitike babandaki koluka po boma ye. Balobi soki batiki moto oyo na maloba azali koloba na mouvement nome ekoi makasi biso otoko kweya esengeli tokisa ye maboko me lokola misi tata nzambe ezalaki toujours na ye ye wana abimaki akendeki na Congo Kinshasa kuna akendeki kovanda tango akomaki kuna pe akangaki maboko te ye wana atelemiseli lisusu lingomba kaka na kombo oyo nazali koyebisa bino ye oyo abandaki kopanza sango ya tata nzambe ye oyo azalaki koloba papa na Simoki Mbangu kasi akomaki susu bete noir na mboka ya Congo babandi koluka ye pe koluka ye balandi bolanda nini oyo elekaki yango tolobaka chaque fois mawa kaka na moto moindo moto moindo yango papa na biso ne mwana nsemi alobaka malheur à ceux qui comprennent toujours en retard mawa na ba oyo basosola kaka soki tango esi esili koleka papa na biso sima otoko ye avandi na Kisasa ekino lelo bato kwiste na kanisite mingi bazali kola na nga kwete radio oyo tozomona ke nombre zo mata seko mata yango bankulu bazana esengo ke bana bilembo babandi koningana pe kola muka ya solo bandeko nini tolobaki chaque fois makambo tozoloba papa biso Simoki Mbangu utamboka nkamba ye nde moto asimbaki nkawa lulendo atelisaki na, na este atelisaki na weste atelisaki na nord pe na sud pe alobaki symbole oyo nasali le 4 kwe ya mokili esi natindi deja bana na bilembo kuna bazali esi bazwi bakolamuka soki tango na bango esili kokoka yango tozokoyeba lelo makambo ya bakoko na biso balandi po ete bososola bakoko na biso pe bayaya na biso pe bambuta na biso pe baza na sekre moko oyo sekre wana yo ndeko na nga ngai nazoloba ya solo ndeko na nga yebisa ndeko mosusu ke toluka to apuye na force wana po ete force wana yango ekokangola yo force wana yango ekorandre yo libre force wana ekokomisa yo propriété ya mabele na yo yo moko po ete bambuta bazalaki avant bawela mabele wana me kasi biso tozososola te deja esi tozala libere me kaka po tokanga na biso yango nde tozokoka te me kasi ndenge balobi na bibele na bino kuna tango ya nzambe eza bien fixe soki tango wana ekoki olamuka olamuka te soki nzambe alobi alingi agir ako agir na ye kaka me tala mawa ba oyo bazoya na kombo ya kibonzambe ba oyo bazoya na kombo ya kisite bazozwa basi ya baninga te baye kosala maji te
bazo nyoko la pe kokanga bango mekasi lelo esoko fungolisi mezo na ya manji bako tungisa kayo jamais lelo esoko sali bakasi na vitrine po sa la prostitution bako tungisa yo jamais mekaka soko tele melika koloba ete bayindo bola muka bozonge la nzambe na bango yo wana mutokomi bet abatre yo wana komi mutu esengeli ba elimine mende konanga muindo sosola na bola muna mabe yo kopona nini pamba te bandeko oyo bino bozolinga ko elimine oyo bino bobomaka yeba ete bazwaka basi ya baninga te babomaka batu te me kaka bazoganga sentina moko yo muindo oza na obligation moko po okoma libre ya kor na yo po oyeba kodirije mabele na yo oza susu obligé ya kozwa indépendance spirituelle po ozala complet yango indépendance oyozwa ki charnel ezo salaba efete pambate nzoto mdozwa ki indépendance me kasi molimo nanu ekomi indépendante oza susu ozo dépendre toujours na ba oyo ba ntantu ba oyo bazo dirije ekino osikoyo. Mais Kasi Bolanda, en a de vers des années 40, 45, 40, 40, 40, 48, ou nan de toye koye ba ete, pa belge ba kangye. Ba kangye nan tina moko, oba lobi, azali kosala, ordre azo trouble public na mateya oyo ezo pesa baindo neti mwa revolte bamba te bayeba kiete nsoki batiki mvuluzi kimbangu libre bastiki lokola papa sima utoko libre ete asolo bango bako koma na tangu mula ete bako lia kwen bako palangana mekasi balo bakandeko elo koko kanga na yo nzoto me kasi molimo wa moto bakanga kayango jamais pamba te mukolo molimo ezali ye moko ntata nzambe mutu alataka nde batu po ete batu ba presente bolamu ya nzambe batu bayina kosala mabe oyo nzambe alingaka te me kasi tangu bate na boloko bango bamoni ete lokola balongi balobi ete ya solo tolongi poto kangiye to cheye na boloko nenga koti kuna na boloko to kanisi ete mouvement na ekitawala yango anande elali pongi ndenge lali pongi toko continue toujours ko manipuler ba komisi mouvement ba komisi lingomba na ye comme sujet ya mokeri bande ko bolanda me kasi balobaka chaque fois mwa loba oyo nzamba chaka na mutu so kitangwe koki ata yo oboyi me kasi ezalaka automatique e kozalaka kobimaka yango moko kino e tuta oye kotuta e la musa ba oyo bakola musa kaka na kosambisa mutu abomaki na ye mutu te kaka ngina lobaki na ebandeli ete soki yo ye kaka na kombo ya nzambe ya bakoko na bino nde konanga moyindo yeba ete okomi l'homme à battre. Mais kasi soko lobi ki na fongolisi maison ya maji nasali na ngaboye tala bango wana bako ya kobetru maboko bako loba ete droit de l'homme bako loba ete démocratie yango toluka kalelo bako lo démocratie droit de l'homme et pourquoi bolobela kateke batika moindo azongela nzambe ne kati na kimia me kaka bakozala menanse kaka menanse na menanse me kasi balobi pe soki bana ngo si batelemi eloko ekovandisa bango eza te ti kino elonga ezali na
kombo ya tata nzambe ya bakoko na biso nde moindo oko sepela. Bandeko bolanda nini oyo elekaki. Bolanda nini oyo elekaki. Esengeli toyeba tout le mouvement oyo eyaka kolobela kaka na ntina na moindo. Moindo ozongwe la nzambe na yo. En tout cas, na bapaya obo ebi alo poso mosusu, bangonde ba kalifia gabiso, lokola, batu ba eko sa la rebelion. Batu ba eko sa la rebelion, na sens ke, nenge ba kota ki na boati ya vigo si ba kanga, e sengeli ba bimati. Me ka soki yo bandika ko lobe la makambo wana, tala bango wana ba kosalela yo reunion ba kosalela yo fungu po enfin ke ba elimine ba bomayo me kasi moindo ozali koyebate po ete mouvement oyo ba bengaka yango mouvement de résistance spirituelle bo résiste po enfin ke corps na bino ezala libéré pe boyeba pe kosalela mabele na bino en relais na bakoko na bino. Mbande kona nga toye ba ete ya solo vraiment mouvement ya papa Simon pe ya papa Simon toko ezwa ki presyo moko ya kosakana na ngote bango ba mona ki ete ndenge ba rekipere papa Simon kimbangu ba teye na boloko ba monusu esete Simon mobali Simon toko abimi ba kangiye susu na boloko ba lobi ete Ya solo, tolongi bango, bavanda kuna, balia kambala kuna, tikino kino. Bandeko na kanisi mingi, bakanisa kake nenge batue bagangaka na kibo pamba. Bandeko, yango balobaka chaque fois, sekele moko ezali, ete sekele wana, ele ki diamant, ele ki bijou. Po soko pe si mwana muke bijou, o pe si mwana muke diamant, ako yeba na e valer na yangote. Me kasi soki o pe si yangwe pa mukolo, muta bi valer na ngo, ye muta kobate la yango. Yango to lo baka chak fwa, soki bola naka mbuta nabi lukombo, alo baka na masese, ke na radio, tango muke, ba pe saka bankaka ne mutu ya pamba, ne musuni, nabi lukwa katia kitoko, soki bola ndi na se, ne boko yeba, ke ya solo, nzambe, nzambia mpungu tulendo, nzambia bakoko na biso, ye, asala kamingi, pana yo moindo, mekaka yo moindo, koso solande, ezate. Nkati na kosambisa papa Sima otoko wana tokomi na 1950 mbalandi bolanda otokomi na 1950 ye na boloko boloko akoti kaka alobi kaka ke moto moindo reconstruction na yo esengeli esalema moto moindo zongela nzamba bokoko na yo moto moindo longwana oya bapaya ete bamonike lom osuki totikie biso wana tosuki se kosuka mbalandi na 1950 kaka na kosambisa moko moko baye kosambisa ye mongele mwa kuta maki wana kombo na ye monsieur pirote bolanda abandi kotungisa ye ko maltrete ye ko menase ye papa na biso Sima otoko atali ye sui atali bango ntua alobi sikoyo boyoka makambu oyo ngai Simon Mobali, ngai Simon Bakala, ngai Simon Toko, nalingi na yebisabino. IBC bango pe IBC na mese pirote, tala maboko na yo, tala oya ngai. Atali oya ye, atali pe ya papa Simon Otoko.
ABC MMC yo kwa prendre ngai lokote na yebi ke je 5 doigts na yebi na kana misa mitano et pe mitano et ça lui disait papa sima utoko a rappelé ye ABC mon frère pirote olobi malamu ya solo réponse wana olobi ango kitoko ngai pe sima utoko na za na misa mitano na na misa mitano esali 10 nde papa na biso sima utoko ye wana ayebisi bango life ayebisi bango polele balandi nenge na ebisa kabino Deutéronome chapitre 18 soko bandi na verset 20 okitati mwa mukena se okokuta na place mokonza mbazali koloba soki bomoni prophète alobi maloba ete maloba ne salami na ngote bobanga na bino yete alobi yango na kibonzoto me kasi soki bomoni prophète ya nzambe alobi likambo ete likambo wana esa komplire bande koboye ba ete tata nzambi ya mbungu ne mutu achakie maloba wana po ete aloba po a edifiye bande ko me kasi lokola kaka mutu aloba kayango bande ko mingi baso wango na maseki po ete makambo yo ba lobela yango kala me kasi bande ko mingi baso sola na bangote mbande ko tangu papa na dosima utoko alobike wii olobi malamu mengai sima utoko na ebisi bino botikali kaka na 10 ans ya pamba ifo bo kite mabele ya bakoko nanga wanda solo bango na Kongo Kinshasa na Boloko alobi na pesi bino kaka 10 ans mpa plus et pa moins koko kite mabele ya bakoko na ngai de gré ou de force paminele bango batala ki force bazala ki nango balobi ke jamais yo nani ntokotala esoki disa wana ekoki esoki nini ekoleka alobi paro na ebisi bino esoki esali plus loba ke ngai nzambe te mutu atindaki ngai esoki esali mwe loba ke nzambe te mutu atindaki ngai me lokola nzambe mutu atindi ngai biza ona pesi bino bokoki te teri ya bansetre na biso ovouloir upa kia solo balandi soki totali malamu de vi moto moyindo na mundele en tout cas ceux qui bitumbe bandi ba ko fuata kisabiso mais or que moyindo yo so sola kate que yo za plus puissant que les kabaras nyon so za mokili ka kande ko banga oyo balata yo yango ne moyindo e memela yo buzoberi ale e bungisa yo confiance na nzambe ya bakoko na yo mais c'est pure d'alipse bon voyons voir bandeko mbula moko elandi sima toye kokoma na 1951 oyo tolobelaka ntango nyonso leader na biso leader ya ba leader mfumu ya ba mfumu emvulusi ya ba mvulusi na nkombo ya papa Simo Kimbangu oyo ye pasalaki na Boloko ya 30 ans na ye ntango ekoki na Boloko balandi ye alobi na bandeko na ye na mokolo oyo eza okoya ngai nazozonga nazotika bino ifo ngai nazonga wana papa Simo Kimbangu ene ya papa Sima Utoko po ete papa Simo Kimbangu ye abotamaki na 1887 papa Sima Utoko aekobotama na 1918 ndenge na ebisaki bino yango pe papa Simo Kimbangu pe azalaka na mwana moko oyo abotama pe na 1918 yango nga na bengaka bango papa na mwana mwana na papa balandi bolanda na 1951
nenge boyebi nenge tolobela papa Simon Kimbangu na boloko alobaki ete esengeli azonga na mboka ya molimo po enfin ke akende kozwa lisusu force mususu pamba te Congo le Congo et le Congolais bako bunda bitumba moko uta mokili salema bitumba wana nanu esalema te ça doit se passer au Congo papa Simon Kimbangu alobi ke nga esengeli na zonga na kende kolata force mususu po ete na retour nanga ekozala meurtrier et puis sans pitié. Yango de lusa balandi ete, ba formi les anango. Me tango ba nabila kanano bala mokite, mwa eba sopa essence, ba pelisa na limete, ezate, po ete ba nangani pe, ba zana kati. Ne konanga sosola ete, makamuto zo yebi sabino, to loba kango te rapoto ganga paranfin, sanke to yebi yango, me to yebi. Yango to yebi sabino balandi. So kito zala kisir nango te, toko kaki jamais ko ganga kana ba radio to na banzela me biso esengli to lo bapo bo ba ete makam to zo bisaka bino to ta ko ba ona na kisa e diama o or ki mvwa manioso ba pesa ngo na mwana mukete po mwana muke a e bi valeur na ngote me tangu boko kola tangu boko comprendre nde boko zwa boko e ba ete a solo ba ko ko na biso bazala kana ba fornil ya modele na modele oyue ko kango la Congo oyue ko kango la moindo na mokili mobimba na 1951 papa Simon Kimbangu ndenge to yibisa kebino ndenge alaila kipongi abongi sina ye kitoko alati na ye soin ye wana asalonge abeti mbala misatu na mopanzi ya mwasi abeti mbala misatu na mopanzi ya mobali tala ye wana alali na ye kati na pepele kati na kimia azongi na mboka ya molimo me kasi lelo tozo lobela papa Simon Kimbangu te tosuka kamwa ndambo muke po tutale sabino ke kino lelo ba mindele ba luka bisika michopo ya mvuluzi Kimbangu eza ba luka bisika motema ya mvuluzi Kimbangu eza po ete basala ye otopsi bande ko balandi bakuta atarente bakuta ata intestin grêlte bakuta ata eloko moko na kati te cela veut dire mpamba mumpamba me kasi lelo kaka na makamwisi esengeli boya ba ete nzoto ekufa depuis 1951 jusqu'à nos jours balandi ata solo muke e polaka te bamboma ete e kino lelo lisu moko ya kokangama eza na mokili ya molimo pe lisu moko ya kofungwama ezo tala mokili oyo tata nzambe apesaki ye po alamusa bana bilaka me kasi ekomaka na ntango moko lisu ya kofungwamaka balandi ebimisaka mwa maya miso alelaka pasi ya bandeko na ye ale la kapasi ya moindo bandeko sosola na ibi ete boza ebele bozola nanga bozola nga boza ebele bola muka e kino lelo mutu na ye bandeko bake na kokoko la kayango suki boluka histoire na bino balandi force vani na mboka na ondeko force nzambe za isika wana kaka yo soko sosoli kaka soki yo comprendre balandi eza nango simple oko dirige corps na yo pe oko dirige abele na yo po ete okozala en contact na mokili ya molimo tozonga na masolo ya papa Simao Otoko e balandi tokomi juste na 1959 na 1959 ekino lelo eza nango kalakala mingi te balandi eza nango kala mingi te kaka nde po tozali kolala pongi kaka nde drogo bamelisa biso ya bapaya yango nde ezali kolalisa bino bozali koyeba teke na mboka na yo na kontina na tata nzambe aza se kotinda batu ya makasi na makasi
kaka yo mokonde moindo ozo neglige epe kominimize bango me tata nzambe abosa ni bisote mbalandi toyo kumana 1959 juste na dati oyo ya le 4 janvier 59 mbalandi soki nini le kakito ebite mbala moko bandeko basoda moko bautaki na mokila molimo bango wana babibi obayye kobundela peuple Congo baye kosansikisa kolakisa ke nzambe ati kabino ata mokolo moko te bandeko batu wana bayaki bazalaki ya mikuse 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 ya mikuse mokili bauta na mokili oya mosuni basosolate mekasi batu bayebi makambo bako yebi sabino bauta kina mboka ya molimo bango wanande oyo tolobaki papasi mo imango alobaki papasi mo toko alobaki ke boko kite ter ya bansete na biso so kitango wana ekoki apesaki bango 10 ans na 9e ane balandi somo somo ebandi batu wana baye mutu mokwa mukuse mekasi azo tombola kamio eza na kilo 5 tone na loboko moko azo bwango na mopanzi azo pikula bapoto ya minda na loboko moko azo bwaka ba mindele balobi ete ba oyo tozo masakre masakre bango lokola bazana bango bane baza mikuse mikuse to tindi kila bango masasi bango bako kufa esoki ba kufi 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 pa kei nde kitoko me kasi botala makambo papa ndumbela zoe psabino ke force wana balandi eza nango na batu mususu kuta mususu bolia kanaye pebo mela kanaye me kasi force o boko yo kalelo baza na bango na yango me kasi tango balobaka bozo kanzake ah baza na bango ba chaku bazo ganga pour rien me kasi bazolinga ete yo mwana bilaka la muka yo mwana bilaka sosola ke oweza tango na yo pwete bato eko dirije mokili eza na boko no moindo puisque na moindo bisika pe ezali na boindo bisika amour ezali mbalandi ba soda ba kamati minduki na bonga makasi ba fongole libane wana bazo beta bango masasi na ndenge ya kosakana te balandi bazo nyata masasi na ndenge moko ya kosakana te balandi me kasi tala likambo ya kitoko tala likambo ya kitoko ngai nalingi nayebisa bino masasi o bazo betaka bango oyo bazo niataka bango balandi ezo kota kuta kako kota te bazo beta masasi ba bimisi minduki ya mondele na modele me kasi bane yango batu yango bazo yase koya bota la fuite de scampette oyo mindele bakimaki batikali ko bwaka manduki batikali ko bwaka bozui bandeko mingi bakatika na Congo Brazza na babwatu me kasi yo kongole kino sikoyo oza se kolala na yango na sepeli papa na biso moko elu oyo boyebi aza na technique na moni masolo e sepeli siye ya ebisake papa ndombele pesa nga ma maloba muke na maloba oyo lobi nga epe na loba papa na nga elu papa ndombele apeshe maloba bongo na continue bisika na sukeli likambo ya basoda oyo bautaki na mokili molimo oyo bayai kosala makambusi oyo bapesa Congo independance pe tokolobela reconnaissance na irreconnaissance ya bakongolais matondo papa na pisho maloba matondo mingi papa na ngai ndombele na emission na yo ya lelo kitoko kasi liboso na nyonso na kopesa na lombango bandeko banso oyo basalaka na kati ya radio na biso pokwa elamu pe na kosuete lisusu na bandeko banso bazana lin bazolanda biso pokwa elamu na yango vraiment papa na biso
soki vraiment na moma oyo congolais azali vraiment ko comprendre te to bazali ko finga to ko boake la biso mabanga ete tozali ba antichrist ezali mawa mingi pamba te tozali na mboka moko o ezali na richesse ya nyonso soki tokei na o ezali nanu ya peuple tozali na peuple moko azali riche na makambu nyonso tokitiki nanu richesse a sous sol tozika ka peuple congolais ye moko azali peuple moko azali riche kasi tala lelo ndenge tozali ko vivre tokoti na o ezali kote spiritualisme peuple congolais azali riche na histoire na ye o nyonso ya kala na yango bandeko soki biso na radio na biso tozali ko ya na masolo oyo tozali ko tuba bino batonga te kasi tozali ko lakisa bino tala nini eza na mboka na yo vraiment yo okovanda kaka kote ozali oko continue ko vanda kote ozali oko continue ko tambola kote ozali tozali ko senga na bino ba oyo bozwi deja ba connaissance spirituelle na ba niveau ni so place bozali bozonga bo découvrir siko lisolo ya kitoko to histoire ya kitoko oye bomba mikati na mabele na yo makambo ya kitoko oye bomba mikati na mabele na yo mingi bayebi ba masolo te mingi bayebi loko moko te na oyo papa na ngai oyo papa ndombelo zo bana poko alelo ezali masolo moko kitoko ba cherubin o batangela bino na kati ya ba biblia oyo Yesu ayebisaka na apotre na yo asila ya kokata soda ya Rome litoi alobi toza na bezwa kubunda te pamba te soki kaka na bengi epa ya papa na ngai atindela ngai ba soda mibale oya lola tango bako ya awa bako sakaje bango kasi ba soda wana basila koya na mboka na yo kongole tala histoire kitoko oyeza na kati ya mboka na yo kasi yo peuple congolais oza otondi kaka na mafinga otondi na pongi otondi kati na makambo kuteza ya yote oza kutu interesete papa nangana kozonga mukeli susu na masolo oyo ya Jezi pamba te peple kongole ti lelo azo komprende te.